Likangu, likangu, boni kolakisa mobali ke olingaka ye koleka mwasi na ye légitime ya ndako? Eh! Likangu, eh! Ofrapper, eh? Olingo frappe bolingo ya bato, frappage. Boni olingi olakisa mobali ya bato ke olingaka ye koleka bana na ye? Aka likangu. Chers internautes, bonjour, bonsoir. Tindika Tindika Télévision, Kamwasi Chilombo, Molobeli ya grand prêtre ye moko mfumu Waditunga, mwana ya suka ya mama Marthe Kasalu. Emission ebandi, bobengana bana, bana ya mobulu, tia bango na cuisine, bana oyo bazalaka na bango docile, botia bango na chambre, bopelisi télévision, bokangi volume, bolanda émission. Kamwasi abandi. Mokonzi ya mboka Fatshi Beton Mfumu Waditunga, bato nyonso balingi bakutana na ye na États-Unis d'Amérique. C'est une occasion mpona bapays oyo mokonzi ya mboka nano areponda na bainvitation ba na bango te, baprofite mpo bazwa audience mpe bapesa ye bainvitation mosusu ya farafara akita na bamboka na bango, entre autres Portugal. Nayebisaki bino magasin ya Kitambo ezalaka soki ozoleka kala, oyo bayebi magasin ya Kitambo, koyoka magasin ya Kitambo ezalaki na basolo ya bavalise te na batelevision. Magasin ya Kitambo ezalaki na solo ya bimpiatu, basolo ya makayabu, basolo ya bandakala wana portugais aoteka biloko na bakilo, babalance ancien modèle, atie basete koto oyo, atie makayabu koto oyo. Tala makayabu ndenge topeze makayabu ya kala, yango makayabu ya kolovino. Mingi obengaka nga mwana moke, petit. Lelo kutana moto mona grand hotel, babengaka petit, na otaleka ya boye, mais ana face ya babebe. Bon, yango natiki mandefu mikolo, bolinga yango mpe te. Oh non, ozopesa face ya Kabila. Oh, sikoyo bolingi nini? Nakomona mandefu, bobeyanga petit, natika mandefu. O Kabila, mandefu eza mokolo ya Kabila, mandefu ezalaka avant Kabila azala. Lelo, cher internaute, UNESCO a organisé atelier il y a 3 jours consécutifs na Grand Hôtel de Kinshasa. Babengisaki Premier ministre Sama Lukonde azala wana parce que eza makambo ya ba stratégie, comment ba lutter mpona ba discours ezali lié na haine na tribalisme oyo ekokomema bato na guerre civile mpe division. Sama Lukonde amoni makambo yango ezokende kaka lokola cohésion na unité nationale. Alobi na Nana Manuani na Q, alobi na Nana Manuani na double brassard, Mulongeshi wa Kalasa, Mfumu Buku Océan, alobi kende korepresente ngai puisque makambo wana etali mpena yo moto ozali na cheval de bataille ya lutte contre le tribalisme na ba haine tribal, yo moto ozopesa mateya ya cohésion na unité nationale. Donc Nana Manoyi na double brassard ake korepresente valablement le Premier ministre Sama Lukonde. Bozomona baimage kala te. Cher internaute, nakobeta sete na makambo etali renseignement na Katanga. ANR, DEMIAP, baservice nyonso ya renseignement, bozomona to bozomona te, moto atamboli na kati ya Lubumbashi azosenga indépendance ya Katanga sans être inquiété, bakangi mpe te. Bozomona baimage na émission ya lelo, ezalaka te. Cher internaute, na moment oyo nazoyebisa bino, nazosala émission oyo, bagréviste baza libanda, baza koyemba banzembo epai ya Molendo Sakombi, prime ebimaka te, baza mpe mécanisé te. Je vous dis, bagréviste baza na mama na énergie depuis 6 heures ti sikoyo, bazoyemba banzembo, bazoyemba na boyi, parce que Nana Manuanina azoyebisa biso unité na cohésion nationale. Mais nayebisa bino ka mwa ndambo banzembo bozoyemba. Bayebisi Molendo Sakombi okolandaka mere. Ah! Cher internaute, maloba mosusu nakoloba te, mais baza bagréviste. Bazoluka solution na makambo na bango. Cher internautes, tobanda na ba image ya mfumu wa ditunga mpo ye nde kitalatala nyonso. Boyoki makelele esili, namoni video ya suka balakisi mwana. Mwana wana akoporte bango plainte plus tard. Nani ake kofilme mwana ya bato, mwana ya grand prêtre? Batie mpe kitalatala, batie mpe telefone boye, botala oyo elongi ya nani? Ah, Bakongole, oyo eza makambo mosusu eza na kati. Je vous dis, oyo eza makambo mosusu eza na kati. Mwana wana mokolo akokola, akoporte bango plainte. Comment babimisa image na ye na bareseau sociaux ndenge wana, na baconflit sentimental ezalaka te? Tala oyo makambo mosusu eza na kati, bato baza na nsima. Ngambo nayebisi bino, eske ezalaka, eske ezalaka oyo mwana nani? Eske tokokosa? Eske toyebi te ke Gisele existaka? Mais na niveau wana te. Ekomi nini? Ntango azalaki président te, bolekisaka baimage yango. Yango biso mibali, tala te, nabombi nana bamakambo moko, nabombi, mais baéchoué. Il paraît ake déjà. Il paraît mokama te, momata na avion, mokendaka mpe nanu. Trop, c'est trop. Bon, lelo tokoloba makambo wana te, elekaki deja lobi. Eza kaka mwa parenthèse, nafongoli mpe nakangi yango. Totala Fumu wa Ditunga, Fatshi Béton, grand prêtre, double brassard, le président des présidents. Botala nano na États-Unis d'Amérique, na ndenge baza kolanda ye, baza koluka ye. Baportugais baza kosenga bolingo ezonga, bazongela koteka ndakala na matungulu na pilipili ya ndunguzi tendi na magasin Kitambo. Bolobi nini? Baya to baya te? Abiarimana, ah, Juvenal lelo deo Brondo aza te, ale moloto Abiarimana azwi relève. Tindika bango di. Avec une volonté clairement affichée, le Portugal se dit prêt à s'aligner aux côtés de pays africains pour lutter contre le terrorisme qui prend de l'ampleur dans le monde. Marcelo Rebelo de Sousa a livré sans langue de bois les intentions de son pays à Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo, qu'il a reçu en audience. Le président en exercice de l'Union africaine et le chef de l'État portugais ont également évoqué le renforcement de la coopération entre Kinshasa et Lisbonne. Le combat au terrorisme, c'est une chose qui nous préoccupe à tous les deux, et à nos États, et à nos peuples, partout, partout, les nouvelles formes de terrorisme, leur financement, leur projection. On a parlé de ce fait dans le continent africain, mais c'est une réalité mondiale qui concerne tout le monde. Ensuite, on a parlé d'autres sujets importants à cet égard. Ce qui se passe au Mozambique. Et tous les deux, nous accompagnons la lutte des autorités de Mozambique dans leur lutte contre le terrorisme. On a parlé de la situation dans la région du Sahel, au Mali, en République centrafricaine, où les Portugais sont. Nos troupes, elles sont là. On a parlé de la coopération dans d'autres domaines entre entreprises portugaises et congolaises. C'est le cas des infrastructures, des renouvelables et d'autres domaines du digital. Julius Maada Bio, président de la République de Sierra Leone, a lui aussi profité de la présence de Félix-Antoine Tshisekedi à New York pour obtenir un moment d'échange sur les questions de coopération bilatérale avec la République démocratique du Congo. Le président du Sierra Leone n'a pas tari d'éloges sur le leadership du président en exercice de l'Union africaine, grâce à qui l'Afrique trouve des solutions concertées à ses problèmes, disait-il avant de quitter le bureau du président Tshisekedi. Les questions diplomatiques étaient également au rendez-vous des échanges entre le ministre des Affaires étrangères du Rwanda et le président de la République démocratique du Congo. Vincent Biruta et Félix-Antoine Tshisekedi ont fait notamment un état des lieux des relations de voisinage qui les unit par le partage des frontières. La RDC, avec son nouveau visage, continue d'attirer l'attention. Les responsables de l'Institut pour les investissements du futur, comme le gouverneur du Fonds saoudien, sont eux aussi passés voir Félix-Antoine Tshisekedi. Si le contenu de leurs échanges n'a pas filtré, tout porte à croire que les... En cortège comme Biden ou à pied comme Erdogan, les chefs d'État sont arrivés en dizaines ce mardi matin au siège des Nations Unies devant les médias du monde entier qui ont envahi l'entrée du bâtiment. Malgré les fortes restrictions imposées par la crise de la Covid-19, plusieurs délégations ont pu prendre place dans la salle de conférence où s'est tenu le débat général ouvert par le président Bolsonaro du Brésil. Seul chef d'État africain à prendre la parole lors de la première session, Félix-Antoine Tshisekedi a d'entrée de jeu fait un état des lieux de la situation provoquée par la crise de la Covid-19 en revenant sur les dispositions prises par les pays africains, notamment le sien, pour protéger les populations contre la montée vertigineuse des cas de contamination dès les premiers instants. Le président Tshisekedi a quant à ceux rassuré de l'engagement de la République démocratique du Congo à travailler avec d'autres États membres dans un esprit de coopération pour promouvoir la santé et le bien-être général. Concernant le développement économique, le chef de l'État s'est montré rassurant en mettant en exergue le plan directeur de l'industrialisation du pays, la volonté de l'amélioration du climat des affaires, ainsi que la ratification de la loi portant création de la zone des libres-échanges continentale. Le président en exercice de l'Union africaine a aussi plaidé pour la levée de sanctions économiques contre le Zimbabwe afin de le permettre de jouer sa partition dans cette dynamique d'intégration économique. La République démocratique du Congo reste fidèle à son engagement en faveur de l'accord de Paris, a dit le président Tshisekedi, évoquant le changement climatique. Les problèmes de sécurité et terrorisme ont également été soulignés par le président en exercice de l'Union africaine comme des mots préoccupants du continent africain. La lutte contre l'impunité et la corruption demeure une priorité de notre action, a-t-il poursuivi, avant de plaider du haut de la tribune contre toute forme de discrimination et de violence basée sur le genre et l'accès à l'éducation pour les femmes et jeunes filles. De quoi rassurer la première dame Denise Nyakeru Tshisekedi, fervente défenseur de droits des femmes, présente dans la salle. Après son discours qui aura répondu aux multiples attentes, le président en exercice de l'Union africaine a quitté le siège des Nations Unies avant le début de la deuxième session du débat général. Yes! Botali bino moko pfumu wa ditunga. Donc baoyo nyonso bamonaka ye na difficulté, baoyo baza ko séjourner na États-Unis, bango nyonso balingi bakutana na grand prêtre Fatshi Beton. Mais pfumu wa ditunga alobi, je crois boyokaki discours na ye, alobi ba coopération nyonso bokoya nango, ba cop tout bokoya nango. Ce n'est plus comme avant, baza ko signer ba contrat miso kokangama. Oh, contrat chinois, d'abord révision nango ezosalama mikolo oyo. Donc contrat mikolo oyo 50-50, 50-50, gagnant-gagnant. Bino bo gagner, biso pe to gagner. Ya te bolekela biso na esprit po toza na fort te. Non, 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 non. Fatshi alobi plus question. Fini la récréation. Rapidement botala makambo eleki lelo, nayebisi bino océan Nana Manuani na Kiumba avandi na kiti ya premier ministre, ye moko premier ministre apesi autorisation. Eza lokola na orchestre, soki okoti okomi drummer na équipe na orchestre ya sika, olingo beta drum, faut senga ofanda na kiti, faut senga autorisation ya titulaire. Titulaire ayebisi Nana Manuani na vanda na kiti na nga, discours na nga mpe na kotanga, yo tanga yango. Tala kaka ye ali professeur na université ya Kinshasa na Lovanium, hein? Na colline inspirée. Boyoka ndenge atangi discours ya Sama Lukonde dada, on dirait que ye moto akomaki yango. Ah, fanda na yo océan Nana Manuani na Kiumba warrior. Botala Ba ministre oyo Fatshi atie na gouvernement, est-ce qu'a tapé à côté? Je ne pense pas. Juvenal Abiarimana aza kaka sobriquet, tobambi kobamba, mais c'est un Congolais. Tindika biso di Exactement de la question de l'émergence et de la propagation du discours de haine en RDC sera sans doute émis les messages de haine qui doivent inquiéter les Congolais. La ministre auprès de la présidence de la République. Honorable président du Sénat, honorable président de l'Assemblée nationale, mesdames et messieurs membres du gouvernement, Madame la représentante spéciale du secrétaire général des Nations Unies en RDC ici représentée, mesdames et messieurs membres du corps diplomatique et représentants pays des agences du système des Nations Unies, distingués invités, tous en vos qualités respectives. De prime abord, je voudrais féliciter et remercier les organisateurs de cet atelier consacré aux stratégies de lutte contre les discours de la haine en République démocratique du Congo. En l'occurrence, l'Organisation des Nations Unies pour l'éducation, la science et la culture, UNESCO en sigle, le Bureau conjoint des Nations Unies pour les droits de l'homme, le Bureau des Nations Unies pour l'Afrique centrale. Si la pertinence de la thématique du jour est évidente, il convient cependant de noter que la problématique n'est pas spécifique à la République démocratique du Congo. Comme un serpent de mer, le fléau de la haine traverse en effet l'histoire de l'humanité et des hommes. Le discours de la haine constitue par conséquent un enjeu universel du vivre ensemble. Toutes les sociétés, tous les pays du monde sont quotidiennement confrontés au phénomène de la haine. Les communautés congolaises, que l'on désigne génériquement sous les concepts ethnie ou tribu, sont elles aussi confrontées à la problématique de la haine dans un pays comme le nôtre, qui compterait plus de 450 tribus dispersées dans un territoire à la dimension continentale. Présente dans les interactions les plus fines de la société, la haine est parfois instrumentalisée par les élites, notamment les acteurs politiques, pour des fins électoralistes, mais également sur fond d'intérêts économiques. L'histoire récente de notre pays renseigne sur la récurrence de ces violences à des périodes historiques différentes et à des degrés divers. Le choix porté par les organisateurs de cet atelier est sans doute aussi guidé par la résurgence ces dernières années des tensions à caractère tribal, des appels fréquents à la haine tribale dans les différents espaces publics, notamment le média en général, les réseaux sociaux en particulier. Outil indéniable de diffusion de la connaissance et des informations, Internet sert malheureusement des canaux à la propagation des discours de la haine par de personnes malveillantes. L'incitation à la haine aboutit à l'escalade de la mésentente entre groupes et donc à la dégradation du sentiment de comportement. Honorable Président Sénat, honorable Président de l'Assemblée nationale, Madame la représentante spéciale du secrétaire général des Nations Unies en RDC, si représentée, Mesdames et Messieurs, membres du corps diplomatique et représentants pays des agences du système des Nations Unies, Mesdames et Messieurs, membres du gouvernement, distingués invités, tous en vos qualités respectives, je déclare ouvert les travaux de l'atelier sur les stratégies de lutte contre le discours de la haine en République démocratique du Congo. Merci. Nous sommes de retour sur ce plateau mobile de Tindika Tindika Télévision avec lui-même Molobelia Fachi Beton, votre humble serviteur Kamwasi Chilombo. Lobi nakendeki na agence. Agence, je crois la grâce. Eza publicité te, eza information. Namoni makambo echange, ba Congolais bakomi kotinda mbongo na Angola. Oh, Fatshi Beton wumela, makambo echange. Ezalaki na agence okuta bato nyonso bazozwa bambongo ezouta Angola, ba dollars ezouta Angola ezoya awa. Makambo echange, biso sikoyo tokomi kotinda mbongo na Angola. Angola ekomi kotinda nini? Bakuka na basemoule. Sikoyo longwa awa okende nano na Lufu, okende kozwa semoule, ofuta transport aller retour, yaka koteka kozwa benefice ya combien? Makambo echange, Fatshi Beton wumela na yo. Cher internaute, nabetaka sete na makambo ya Katanga. Katanga, Katanga, Katanga. Katanga enyokola pe Mobutu. Bakatange balingi toujours independance. Nayebaka te bakanisaka nini. Bokoka te. Katanga fo tosangana biso nyonso tozala uni. Botika makambo wana ya kolinga ya kokanisa biso bokomi independant nde bozwi nyonso. Mais nayebi te ba service ya renseignement na Katanga boza kosala nini? Bozosasa chef de l'Etat te? Comment mutu akoki kose permettre azotambola na megaphone aza kosensibiliser bato basaprete mpo na independance ya Katanga, abimi na ndako na ye azongi mobimba mpe alie mpe buku na bwa nseka na kakonto. Est-ce que ezalaka? Ba reunion mosusu ezosalama na bazamba bake kuta Gedeon quelque part na Monisco selon ba information tozwi bazosolola nini bazoprepare nini ezalaka te nazobeta sete soki renseignement kuna na Katanga bozokoka te biso moko tono chef de l'etat asala changement batinda equipe mosusu na Katanga parce que baza kuna ondire baza mingi ba complice oyo aza kolobela Fatshi azoloba donc ezali constat toza kosala bakote wana. Et je vous informe également que Nana Manoye na Kyumba est réclamé, pas attendu, mais réclamé na Lualaba. Sauf imprévu, azokita Lualaba. Bana Lualaba bo se préparer, bokoyamba ministre prêt le président de la République. Aza kaka ye moko. Azalaka na secrétariat général te. Azali porte-parole ya mokonzi ya mboka. Ye azalaka suivi ya makambo ya mokonzi ya mboka kote kuna ekendeki bato bapesaki ba promesse esimbi te, aosala suivi mpo na visibilité ya mokonzi ya mboka. Voilà, chers internautes, nasali émission lelo spécialement mpo na kolakisa bino makambo ezoleka na États-Unis d'Amérique ekoma awa mpe na Kinshasa. UNESCO bayambaki premier ministre mais au féminin mpo alalaka Fatshi au féminin, lelo akomi premier ministre au féminin. Océan. Et puis je vous informe déjà remise et reprise esalami na Unikin entre l'ancien recteur na le nouveau Jean-Marie Kayembe, mon chef. Respect Kisalu Mebanda. Donc na Unikin bozwi recteur ya mayele, ancien doyen ya faculté ya médecine, mfumu buku mosusu ye wana. Tosouhaite ye bonne chance. Baétudiant nyonso ya Unikin bozala na confiance na ye. Soki likambo ezali, boluka ye na ndenge ya privé, botomboka te mpo kuna nayebi kotomboka mpe abuo pia. Basusi na bino nyonso bosala bamemo ezala écrit, bokotisi akoaporte basolution. Pour l'intérêt général. Émission esilaka te. Bozongisa ti. Oh. Émission esilaka te. Beaucoup de love. Lobi ngai na bino numéro ya sika na tindika tindika télévision. Goodbye. Avec vos bras et vos traits, pays. Avec vos bras et votre sang, avec vos dents. Allons, allons, marchons, Katange Valérie, notre bannière au bas, symbole pour tous que chérie, j'ai croisé des avec des jeunesses, sa rouge et force aussi, soulevée d'allégresse. Enfant du Katanga, défendez jusqu'à la mort et votre sang avec vos dents. Na mnifuate mzuri. Jina yangu watu wananijua, na jina yangu ingine niko mtu ni ndani. Ule mtu wa ndani ndio anataka kunionyesha leo. Ni kusema hatukuye kukabula mtu, hatukuye kuchambula mtu, hatukuye kuchambula mtu. Tunakuya juu ya kumipeta message munene sana. Masiku ya kumukanga mulisikia balisema mambo ya Kongolita, mulisikia mambo kadhalika, lakini sie tulikuya kimya, tunabangaria. Wandugu wapenzi, ni wakati hii ya kuchakula ule mtu wako wa ndani, ule mtu anapenda na ule anapenda ekwako na mtamuonaka. Leo minakuya manasema Kongo ini mambo yote munaiwaka tangu zamani, wale walizalikwa avant 60 wanayua, walisema Kongo ini Katanga ini, tunasema bien Katanga ini, tunasema hivi, wao wanasema constitution article 4 inasema tunaweza kurudisha ile mjini ikuwe Katanga moja, lakini sie kusema hivi, tunaomba Katanga ibakie ayo yenyewe, ibakie yaje, ibakie na autonomie yabo, sa vile Babelge walifanyaka tangu zamani. Babelge walisemaka l'État indépendant du Katanga, ni kusema autonomie mali yetu siye tukunaikabula, lakini hatupatie hivyo. Lakini hapo sasa tunaomba autonomie ya Katanga, tunaomba autonomie ya Katanga. Ni ule mtu wangu wa ndani ndio anaweza kusema, na ule mtu wangu kama kuna pesa ana na mambo ya kufa, kama unasikia boka, ndio maana muko nashindwa ya kurevendiquer madroits yenu. Inafai kujua ya kama Katanga autonome, tunaomba Katanga ya autonomie, mali yetu hatuoneemo, mali yetu hatuziemo manyumba, mali yetu hatufanisiemo miotoka. Juu ya nini? Lakini leo tunasema mweye batu bote bakatange bote boko ku Kinshasa, boko ku Mbujimayi, boko wapi pale, tutaenda kupeleka ile loi inafai mwe bote baku Kinshasa, baku Katanga musoutenir ile loi. Juu ya nini? Ni autonomie ya Katanga. Autonomie ya Katanga mutapatia mu autonomie ya Katanga, hautaujisha sombe. Autonomie ya Katanga utakuwa libre. Nikusema ni ule mtu wangu wa ndani ya ndio jina yangu, mtu wa ndani. Sisikie boka na sina na boka ya kufa, sababu mie nilivivre 60, mie nilivivre ubaguzi, sie tuna ubaguzi. Kama wanakuya kukatanga kuya ikala kimya na kuria kimya, kitu atafuta autonomie, hatukatale. Constitution inasema ule wote fasha nekala ni kwabo me, lakini chie tunaomba autonomie ya Katanga, ndio ile tunaanza kuomba leo. Watu wanaanza kushikia l'État indépendant du Katanga, aina mimi nisemaka ni roi Leopold II. Leo tunaomba autonomie ya Katanga. Shina la boka munanifamia bien, ni mutu ni ndani, mutu ni ndani, njeko nasema hapa. Wandugu wapenzi, msilale mshindishi, msichoke, mutusitenir, mutuunge mkono na muone mumukono, nitapata bahati ya kuya wakatangewa kweli, sababu Katanga ile mari tuko nakabulia batu ba mingi leo cobalt yako naifia leo cobalt monde mzima yako naitafuta, lakini si bakatange hatuprofite. Unaweza kuona travail anaenda mukazi anapata $800 salaire esiku ya mingi, pensionneur anapata $10,000 ni makuta ya mingi. Sasa wakatange uko natumikia nani? Leo munasema la capitale du cobalt, la capitale du cobalt. Ile cobalt kunaenda wapi? Siye tunatafuta autonomie ya Katanga, hatuseme ubaguzi, hatuseme vita. Ah, si tunatafuta autonomie ya Katanga, iko mu constitution, iko mu article 4 banasema tunawezi kurudisha kama wanakata tunaweza kurudisha, inarudia Katanga moya, Mbujimayi moya, Kananga moya, Bandudu moya. Mesie muile article tena wanasema watu wanaweza kutafuta ile mapenzi sisi.